Te donc ndira yaka ba matanga te donc moyen yeba makambo yango eza te. Euh, voilà merci okay, beaucoup merci. Toza comportement bien te lobaka vérité ozo comprendre lobaka vérité ke nde toza boye tokoki ata 30 te eza mabe parce que moto akufeli mama akufeli papa tini nano. Ngai nabengi bato Tumba tumba vérité. Tumba tumba vérité. Parce que théâtre nde tosala yango eza mpo toyebana na bato nyonso mpe toyebana na lisanga. Baya kobundisa nga kasi baya kobundisa eza nde malamu te, eza mabe. Na kati ya bagroupe bayeba ke motu boye aza na groupe boye, yo soko na baassociation oza te, mosala na yo nini? Soki mama moto papa moto bakufi, fo tolanda. Soki papa akufi tolandi, mama akufi tosali nini? Ata tolobanaka te. Bakombo matanga bakombo coup de chasse aye te, vérité aye te, Gingombe aye te, Gingombe aye te. Apesika raison bilolo ozwa na émission, c'est pas normal. Tumba. L'heure est grave. Bokoto, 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 na chanté toi. Ozali moko ya baartiste comédien oyo osepeli kokabola mawa na moninga na yo. Un mot par rapport ya likambo oyo ekweli moninga na yo. Bon, likambo oyo ekweli ndeko na biso eza vraiment pasi, eza pasi kokufela ba être cher mibale, vraiment eza pasi. Donc nazoyeba te, peut-être ndenge azotelema bongo azotambola mpo kaka aza mwana mobali. Donc bozomona azotelema, azotambola, un mois azosola, mais eza vraiment choquant, eza vraiment choquant. Moye mpe totuna mpe Nzambe te pourquoi, totuna ye mpona nini esami bongo. Eza te ye moto apesaka, ye mpe moto azwaka, ye moto apesaki biso papa azwi, ye moto apesaki mama azwi. Donc bacourage kaka na famille mobimba, na Serge Luyeye, donc bato nyonso tout, vraiment eza mpasi. Bacourage kaka. Baplace ya boye nde toyebaka peut-être le mosusu baninga ya malamu tomonanaka kaka na bafete te, na makambo mosusu te. Baplace mpe ya boye eza malamu makasi. Lere moninga azomona bino, azoyoka mpe ke aza bien, azose sentir mpe ke non, baninga na nga batiki nga te, balandi ngai. Tolandaka kaka tele mosusu mpona mbongo to mpona eloko, mais présence physique eza nécessaire makasi. Présence physique yango wana efortifie ya motu makasi. Moto akopesa motu mbongo, bakotindele mbongo, mais soki bato baza pembeni na ye te, mpasi oyo abanda koyoka kaka donc eleki ya mbongo. Mais soki bato baza pembeni na ye, baofortifie, okomona motu aseki, okomona motu ere moko abeti lisolo, okomona motu ere moko aza makasi, ere moko atamboli. Donc okomona motu aza bien. Merci. Président Massassi, bonjour. Bonjour. C'est vraiment triste komona moninga na bino moko na kombo ya Luye ya kufeli papa pe mama. Mais mpo na yo, d'après yo, soki oza na un mot koloba, oloba nini par rapport ya likambo moko ebonga na Ezali sango ya mabe koleka, eza sango ya mabe parce que bakufelaka moko. Soki okufeli moto moko, moi je crois que elekaka mwa mikolo, motema ekita nanu, ekita nanu, nsima nango mosusu aye kokufa. Mais le deux à la fois eza choc fois deux. Donc eza sango ya esengo te, eza sango ya mabe koleka. E ntango okufeli, sachez que ndenge baninga bakolelisa yo lelo, baakompagne yo lelo, oza na mwa soulagement moke, mais okomona ke ntango baninga na bakokende, mpasi ekotikala makasi. Qui peut soulager Serge? Nde nakosoulage Serge vraiment lelo na ngongo to baserge ndenge aza wana lelo, moto mwana bake ngai na mimelo soulagement ki ata ovandisi eti ntongo, ata olali na ye, olie na ye, omelini mai, mais yebake choc eza makasi. Et surtout ntango biso baartiste tokolongwa, ntango tokolongwa, Serge atikali ye moko, mpasi ekozala su makasi lisusu. Donc c'est pourquoi mpasi oyo ezosala ye oyo, Nzambe kaka nde moto akoki kopesa ye kimia, parce que deux mama olia tikala mpona kokonsole na mama alandi papa bango de. Donc eza choc makasi. C'est pourquoi on est là, tokonsole ye ata na bomoto kaka. Topesa ye kimia te, mais tokonsole na bomoto kaka, na ndenge tozalaka na ye, nde tozalaki na ye, akoka kozwa mwa soulagement ya moke kaka. Mosusu bokoki kotika ye amisali mpe mabe mbala moko, il peut se suicider, mais toza kaka wana mpona kolendisa ye moke moke. Nzambe asunga ndenge tokokende kokunda bango, nde bakokunda bango na village natal. Vraiment, Serge azala na kimia ndenge akotikala. Voilà pourquoi nous sommes là. Oui, c'est yo moi ozoyeba bango, ça fait mal de perdre papa, maman en même temps. Et mais tu remarqué absence totale ya baartiste et surtout bazalaki na ye. Tshitenge Sana disait: ne faut pas condamner une personne absente. Donc moi to condamner oyo baye te eza te, mpo bamosusu baye na église te. Mais ah, présentement tokoloba na ndenge babimisi mama, papa, babimisi bango na 8 heures na morgue. Donc il y a des artistes oyo bakei na morgue na retard, ndenge tomesana na retard na biso. Biso tomesana ke 10 heures, 11 heures, faut barepasse yango bien, faut ozwa nano keti ya sika, obeta ndenge nini, bamono danse kuna na morgue. Alors donc okende ya manœuvre ya 10 heures ya morgue, or biso toza déjà na église awa. Donc toyebi te combien oyo baza déjà na morgue kuna na photo basali ya retard na ndenge tobimisi déjà baparents. Et n'oublie pas, il y a aussi bamosusu bayaki na ndako, mais tozalaki mpe na ndako, tovandi mpe na ndako na bamosusu, mais tomonani mpe te awa. Donc ne faut pas condamner bato baye te. Eza na bamosusu mpe baza na tournage, basi bazwaki engagement, baliaki milekeli na bango déjà ya nzonzingi bien avant. Donc baza obligé, faut bakende kofuta nyongo wana, parce que ntango oyebisa producteur ke ngai tala Serge akufeli mama, mais akufeli mama, mais futa nanu 4 tableau etikalaki wana nanu simo landa mama Serge. Donc il y a aussi des choses comme ça. Donc on ne condamne pas oyo baye te, mais on est des toza molongo moko na ye mpona kolela baparent. Mama, bonjour. Babi baprésente biso yo etant que mama, komona likambo ekweli surtout ndeko na biso, ndeko na bino ate comédien, eloko nini okoloba par rapport à ça? Et surtout na likambo ezolobama awa, Gabriel ezoloba eloko moke, baninga ya oyo ya groupe Sans Souci bamonani te, baye te. Sikoyo yo koloba nini? Mpo bato mosusu bazobomba, mais Gabriel abi vérité. Yo koloba nini par rapport à ça? Toutefois, Premièrement, non, nazo souhaiter ba condoléances na famille oyo ekufeli na frère na ngai Serge Luyeye. Vraiment eza choc moko makasi komona kokufela papa na mama, ça fait vraiment très très mal. Oyo nakosenga kaka Nzambe apesa bango makasi, famille mobimba, Nzambe atika bango te, akonsole mitema na bango vraiment. Et puis de deux, nalingi koloba boye, même Bible ezo recommander biso tolela na baoyo bazolela. Donc eza loi Nzambe atika ngo, eza ndenge wana. Donc bomoni ke ndeko akufeli bino, baoyo bozala na ye, bolia na ye, bomela na ye mpe bozalaka na ye, parce que je connais bien Serge Luyeye, aza moto ya bato, astafaka na bato, azalaka na bato, amelaka na bato. Sikoyo bino baninga nde bokoya te mpona problème nini, na likambo nini, mpo boweli nini? Vraiment, c'est regrettable. Preuve ane, namoni mpe bango mpe te, baza mpe te. Je sais pas so bayaki na butu, parce que lobi ezalaki veillée mortuaire. Je sais pas so bazalaki lobi, mais atako bongo, eza libaku moko ya makasi ya monene. Efalaki kaka bazalaka mpe na kati ya bacérémonie nyonso tu bazala. Mais tokoloba nini? Moto na moto aza na ndenge na ye azokanisa. Toyebi te pourquoi baye te, toyebi mpe te soki esali ndeni. Or samedi lelo ezalaka jour bato bavandaka, bazokende rendre bavisite neti matanga boye, baye barendre visite na moninga parce que akufeli. Mais ekamusanga ndenge bamonani te. Neti papa Poudre de Chasse, fa azala. Surtout ye. Mais tomoni ye te, parce que yango nde mabe tozoboya nde yango wana. Sikoyo kointoxiquer bango mpona Serge asali bango. Ye président na bango akobisa esenga azala ye. Normalement, il fallait papa Poudre de Chasse azala awa, po oyo akufeli aza mwana na ye, akotika ye te. Eza mwana azwi likambo, papa il faut ozala wana pembeni, osoutenir mwana na yo. Bato oyebi baraison na ye te personnel, mais il fallaki azala, fallaki azala. Bon, lokola amonani te, peut-être ya mosusu na ntango akomela, peut-être ya mosusu bomona ye kuna, mais bazalaka nde awa. Akoya ntango akomela. Parce toloba nini, papa? Tozoloba kaka vérité te. Omoni moninga azwi likambo, ntango yoyebi ke oza papa na yo, eza neti ngai papa Gabi, eza neti papa Gabi. Sikoyo ngai mwana papa Gabi nakufeli mama na papa, papa Gabi azala te, ezalaka te. Fo azala wana papa Devo, surtout papa Gode, baencadre bamariel, bazala wana, baencadre nga mpo nakufeli likambo ya monene, nakosala mpe crise, nakufi parce que papa na mama mbala moko, eza pe chose te. Ozomona, mais ye aza te. Bon, toyebi te pourquoi. Internet mpe tokoma koboya koloba parce que ekoma. Oboya koloba mpona nini? Ozolobi yango nati oboya koloba nini? Oyebisa bango, pesa bango. Conseil nauti koloba tout à l'heure awa, Bible elobi tolela na baoyo bakomela. Omoni, na ntango ya matanga, na ntango ya pasi nde bayebaka moninga malamu. Soki toza na barancune na biso, toya baproblème na biso, totya yango ailleurs. Ntango moninga azwi likambo, bozala wana mpona kosoutenir moninga, parce que quelque part toke epai Jésus Christ revient bientôt. Tobongola mitema, totika barancune, makambo ya buzoba, parce que motu oyo koleka nango, eloko mwa grave eza nango te. Soki oza na baproblème, tiango aleka. Moninga akufeli, monana, ekosala nini? Ekochange te, ekochange mpe Nzambe te. Ozomona, donc tozalaka na bamoko, bolingo ezalaka yango. Omona, tozomifingisama na bacomportement na biso moko, tozosala yango, tozopesa mpe bato banews na biso, bazwaka bavie mpo na bacomportement na biso, makambo na biso. Ozomona, donc c'est un peu ça oyo nakoki koconseiller. Yango wana, tozalaka na baninga. Balobi ke bino bakomande kosunganaka so moto aza na association, aza na association te, moya bolanda ye, bino nyonso eza bocontribue. Bon, likambo association, comédien nyonso oyebi ke aza comédien, fo aza na kati ya association. Siko so oza na kati ya association te, bayeba ndeni ke mapati azobela, bayeba ndeni ke mama mapati akufeli. Neti tozo exemple neti ya papa na biso Ngonga. Ngonga akufeli mwasi, madame na ye ya ndako. Me Ngonga na tali na ba asbel moko azalaka te, asbel lisungi azalaka te, na tali na banini nyonso azalaka te. Yebisanga siko, bato bakoyeba nouvelle wana ndenge nini mpo baya basoutenir papa Ngonga? Ozomona, or comédien nyonso puis il faut ayeba komikotisa na kati ya basociété, na baassociation oyo tozali. Eza important, eza important, parce que soki yo opesaka ya baninga, baninga mpe bakocontribue mpo na yo, eza normal. Oui. Mpona kaka kosunga molili no comédien azala na kati ya association quelconque? Omoni, eza bongo te, mais association esalaka bayeba yo, bayebi ke Pati Melanga aza na kati ya association, comédien moko azali azo œuvre, asalaka. Parce que soki yo oya comédien, yo okota na basociété, siko muti na noni. Osala théâtre pourquoi? Parce que théâtre nde tosala yango eza mpo toyebana na bato nyonso mpe toyebana na lisanga na kati ya bagroupe, bayeba ke motu boye aza na groupe boye. Yo soko na baassociation oza te, mosala na yo nini? Donc eza important, papa, c'est important. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Serge, mes condoléances. Merci, merci à vous tous. Mon frère, eza vraiment triste kokufela papa na mama la fois. Tolingi toyeba ezalaki ndenge nini, mpe mama abelaki mpe abelaki mpe nani moto akufaki liboso? Au fait, papa moto abelaki, papa moto abelaki. En plus, papa azalaki diabétique, mabandaki kolanda traitement na ye normal et à un certain temps esalaki que malade eyaki mwa esagravaki. Bongaki kokende na ye na hôpital. Hôpital toye na soins intensifs et une fois na soins intensifs, tosali jour moko na ndambu nde papa atikaki biso. Donc papa akufi le 21, le 21 mai, mai. Donc na 21 heures, entre 21 heures et 22 heures nde atikaki biso. Le samedi nango, mpo mama azwaki message wana le samedi, mais bongai d'abord kopréparer ye, kobondisa ye, nsima koyebisa eke mobali na ye mpe atiki biso. Alors bapesaki message wana, c'était le samedi. Biso mo mpe bana toyaki wana, tomekaki mpe kosola na maman. Après 5 jours, le jeudi matin, asalaki mwa une petite crise ya fatigue, sengaki komeme na hôpital. Na hôpital bayaki ni awa na salle paroissiale oyo tozali, na hôpital ya Kitega. Une fois bakomi awa, babaki cas eza ya bango te, donc po batransférer ekende Camp Kokolo. Nde batransféraki maman, bakenda mama Camp Kokolo na ba 11 heures. J'étais là, kutani na soli na ye mpe e ntango napesi mokongo na ba 15 heures, bazwa prendre nga, ye pa kufi. Donc ya kufaki jeudi ya le 27 mai. Donc voilà, c'est 6 jours de le quart là e bango mibale batiki biso. Bon, au fait, komona couple mi couple bakufa l'écart ya 6 jours elakisi ke bazalaki vraiment na baintimité moko ya makasi. Est ce que na kokola na bino bana, bozalaka koremarquer entre bango mibale bazalaki koloba maloba moko ezala olasaki bango mibale peut-être tokufa nzela moko? Non, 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 batikala koloba eloko wana te. Ezalaka ya losambo, prière de le bas âge, tokoli nango. À un certain moment, ndenge ezalaka kaka oyo epa na biso, ezalaki ke liloba oyo papa alobi na 8 heures, atolandi mama esika nyonso to azali, eza même liloba oyoka epai pa mama, atolandaki ye na 17 heures. Donc la décision oyo eutaki epa papa, c'est la même décision qui sera chez maman. Donc c'est comme ça qu'on a grandi, voilà. Oui, Serge Louillet, vous êtes un artiste sage, intelligent, tant chrétien, on a rappelé chrétien. Ekomelaki yo ndenge nini komona koperdre deux personnes à la fois, déjà papa ou après quelques jours maman? Ekomelaki yo ndenge nini? Oui, c'est très difficile. Je ne pensais pas que je pouvais perdre maman, papa. Je ne pensais pas. Mais dans la vie, tout peut arriver. Tu comprends? Donc tout peut arriver. Tant papa akufi, nous, nous tous les enfants, tobandaki kokanisaki totikala na mama, peut-être tozala na ye po ameka mpe koconsoler biso. Mais hélas, Dieu en a décidé autrement, maman pas akei. Bon, étant chrétien, je ne peux que dire merci à Dieu. Il a permis à ce que na bokoli na biso toyeba affection baparent na biso bapesaki biso. Donc voilà, donc merci à ce bon Dieu là. Bon, Sergio, yo ozali oumelaki mingi na groupe ya Sans Souci, mais tozomona absence totale vraiment ya baninga na yo et puis baninga na yo baartiste mosusu. Bon, normalement absence totale eza te ndenge ezolobama ke absence totale ya baartiste. Il faut comprendre que ces derniers temps, baproblème ezoya, ezos'accumuler du jour au jour. Lelo ndeko akoki koya kopartager no mawa, lobi ye mpe azongi na famille na ye, azwi mawa. Donc c'est compliqué. Et j'ai un collègue alandaki ngai pendant que nakufeli papa na mama, ayeba ye mpe date ya lelo, aye kobondisa nanga mawa na morgue, na clinique. Babengi ye mpo bayebisa ye ke papa na ye akufi. Donc vous comprenez, moyen atikala so na matanga eza te. Il est parti wana collègue na ngai ya classe. Donc c'est tout à fait aussi normal que baartiste ya groupe Sans Souci mosusu mpe bazoya babondisa nanga mawa, mais ils ont aussi la famille, bamultitude ya baoccupation ezali. Donc mais ce que moi je retiens, je demande merci à tous les artistes qui m'ont soutenu dans ces dires épreuves. Donc je leur dis que merci. Donc allez tout le monde présence à Belleville. Bon, dans chaque cas d'espèce, dans chaque cas d'espèce, dans chaque cas d'espèce, je vous dis que Bazala, Bazalaki ebele. Parce que papa akufi le 21. Ok, l'aime sous maman Belleville a 8 ans lelo. Mais bato mosusu mpe bazwaki temps le 22, bato mosusu bazwaki temps le 23, bato mosusu bazwaki temps le 25. Donc c'est pour dire que libota nyonso tout artistique elelisi ngai, donc epartage na ngai mawa. Donc voilà. Oui, programme après église, awa l'église toyaki mpona messe ya action de grâce. Messe action de grâce soki esili, lokola papa azalaki diacre, maman diaconesse, bakoleka na kosala bacérémonie ndenge esalamaka na chrétien nyonso. Après ça tokokende kotika bango na dernière demeure na bango na Bakongo. Donc voilà, na Congo central. Papa aza moto ya village ya Mbatapangu, mama azali moto ya village ya Sasa. Donc papa tokobanda kokunda papa liboso na Mbatapangu, après toke kokunda mama na Sasa. Donc voilà, c'est comme ça. Bon, vraiment alikuwa na moni ke problème ekomeli yo, yo se retenu quand même. Mais message nini okopesa pa bato mosusu oyo problème oyo un jour kokomela bango, bakokozala na état nini mpona base faire face na likambo? Je leur demanderai simplement de prier, parce que certes au départ c'était pas facile, mais avec la prière, et quand on demande le soutien des autres dans la prière, et il n'y a que ce bon Dieu-là qui peut fortifier le cœur. Il n'y a que ce Dieu-là qui peut dire que pas ses alliés, mais à Tchakimia la motema, à penser ma blessure, oyo eza na kati ya mitema na biso. Donc voilà. Merci. Bonjour. Sikoyo na makambo ya Denise, tozongi otienga monene bongo po wani mpo nibongalisaka makambo okatisanga mbongo. Attention, koyeba koto bala barek ekota basala mabe yana sinalo déjà. Ata so basalinga mabe nde esaleli. Etika yaya. Mokomisi baya otianga bino olinga te, so eleki kaka baya otianga bino olinga te. Bozana ntema ya mwana, s'il vous plaît, bozana te. Ozali moko balisa comédien oyo ozalaka na bato, oliaka na bato, bapesa kombo tumbatumba. Mais lelo oyo tomoni na kati ya deuil ya Serge akufi papa na mama. Un mot par rapport à ça, et puis tomoni absence ya baninga na ye ya groupe na ye. Yo oloba nini na likambo wana? Bon, nayebi te, nayebi te. Serge akufeli papa na mama, tokumisi kaka Nzambe parce que eza nzela na biso nyonso te. Bon, présence ya bato bazalaka ne na groupe moko te, nayebi te, nayebi te pourquoi baye te, parce que ye bazalaka na bango nde moto bakosala te, biso kutu tozala motivé, mais bango baye te. Bon, je ne sais pas, nayebi te pourquoi, nayebi te so bafonctionnaka ndenge nini. Ah, olobi bien, oyebi te so bafonctionnaka ndenge nini wa. Est ce que ekoki kozala mwa da moko te ezalaka nde ya mo Serge nde ya mo atikaka bango tout ça, ekozala mpona bongo te? Bon, nasalaka na groupe na bango te, moyen nayeba eza te. Donc nayebi te, peut-être tozomona ti po tozalaki na Gingombe elobi, natunaki na bisenga bini oya lobi morgue oyo na oya te, naza na émission na groupe nga di ce n'est pas vrai, ce n'est pas possible. Ndeko nakufeli papa na mama, ozobanga makambo émission eza logique te. Nayesaki clair, nayesaki clair. Message nini okoporte par présent pour le message, parce que oyo akufeli papa na mama eza azali mwana na ye, mais ye pa ye te. Aza mwana sans souci, aza mwana sans souci, poudre mpe aza mwana sans souci. Bon, ndenge ke batikelaki ye groupe, akomaki président, il fallait amonana yango na ye. Soki nayebi nde bafonctionnaka te, mais ata kutu boza boswana, ata bobunda, matanga ekipaka te. To papa wana akufi ya papa na biso, mama akufi ya mama na biso. Ata tobundaki na moto, ngai aya nanga matanga, ata na olobise te, naye nanga matanga ya sisi na baluki na kei. Voilà, bato toyebi te poudre de chasse leka akufelaka loyei akendaka, toyebi te. Donc yango wana. Oui, mama Gabi, tomonaka baorganisation esalamaka ya fete ya matanga na matanga mpe ya Serge Lie ya organisation esalami normal. Bon, toyebi te. Ye moko nanu aza na place te, ye moko aza na place te, aza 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 boye, donc toyebi te, biso oyekaka. Mais naolandela mouvement nyonso tu nazobengabenga oza comportement bien te, lobaka vérité, ozo comprendre, lobaka vérité ke nde toza boye, tosoki ata 30 te, eza mabe, parce que moto akufeli mama, akufeli papa, tini nano sikoyo boye te poni po babiso balobi. Tumba tumba vérité. Tumba tumba vérité. Nayebi, nayebi, baya kobundisanga, kasi baya kobundisa, eza nde malamu te, eza mabe. So mama moto, papa moto bakufi, fo tolanda. So papa akufi, tolandi. Mama akufi, tosali nini? Ata tolobanaka te. Tanga na bakombo, coup de chasse aye te. Vérité. Coup de chasse Aye te. Aye te. Gingomba aye te. Apesika raison, bilolo ozwa na émission, c'est pas normal. Maman Loso, bonjour. Bonjour. Ça fait comment komona moko na bino artiste à perdre papa na maman en même temps? Merci. Moko kutu ezala nanu mpasi, bo mibale mbala so papa akufi, mama atikali, so mama akufi, papa atikali, so mibale mpe bakufi na moma moko, donc eza mpasi, eza mpasi, mpasi makasi. Mama Loso, outi koloba ke kokufela moto moko osalaka mpasi, oyo kutu bato mibale nde mpasi makasi. Tomonaki mpe yo outi na liwa, vraiment esalaki mpasi, bato nyonso balelaki par rapport tomoni otelami mpona koéclairer bato mingi sur occasion tokutani nango sur santé na yo. Sikoyo santé no boni? Sikoyo ça va. Eloko nini okoloba baninga na yo nyonso oyo surtout balingaka vraiment kolanda baninga na matanga te, mpo tomoni baninga mosusu mpena baye te, basalaka na ye na groupe moko? Bon, nga nayeka lelo te, mo Serge aza témoin na bandai na matanga, chaque fois na banda ozala wana, fo tolandana, parce que libota nde yango. Nga mingi nalobaka mpa na biso, libota na ngai eza théâtre, mpo soki naza likambo mingi ekenda na théâtre, ekenda libota, mpo nayebi ke kuna nde tosungamaka. So moninga azwi likambo, mpo tozala wana, tobimisa ba 10 dollar, toomela masanga, tozolia, mpona naya na transport na kokutana moninga oyo akufeli, eza mpasi te. Donc moninga so akufeli, fo tolanda, mpona moni bacomédie baza ebele ate, eza bien te, eza bien. Ngai aza na tournage, mais tokati ti toyosa, totala nanu so batomboli corps nde nakokoki etourne, mais nde eza bona ye nanu na matanga, mwana akufeli, ndeko na biso collègue akufeli, toparticipe nanu na matanga, tolela na ye, mpo Bible mpe ezoloba ngo, après tokosala makambo mosusu. Merci beaucoup. Zela, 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 pardon. Ok, Renate, ozali moko ya baartiste comédien oyo ozalaka fidèle kolanda baninga na matanga, mais komona yo awa, baartiste comédien ebele, Serge lui aza moto ayebani makasi, awumeli na théâtre, mais komona so tokonte baartiste comédien bozali bokoma ata 15 te. Un mot par rapport à ça? Nga alinga mingi koloba yanga moko, ekolobela bato. Nga naza parce que nayebi Serge Luyeye, nayebi nini nani oyo azali epa na nga, yango nga na ye awa. Donc bamosusu oyo baye na nanu tosisi nanu te, ata mosusu baoya na bango, baoya so mpe baye te, eza vraiment malamu te. Tolingana te kaka mpona bisengo na ntango ya mpasi, moto moto azwi kwe na ye te, surtout neti motu neti kaka problème ekweli ndeko na biso Serge Luyeye, aza moto aotika ye te, papa, mama. Donc en tout cas, so nanu okóma na okɔta na monde wana te, oyeba mpasi wana te. En tout cas eza bien te na bato oyo bakoya te, baprivilégie batournage, bamisala mosusu ke. Kotika ndeko na biso boye pamba bo nayebi te mpo na nde bandeko mosusu bayebi. Merci beaucoup. AG, bonjour. Ouais, bonjour. Ozali présent actuel ya Papa Luyeye. Mais euh, tomoni euh, absence totale ya baninga na yo oyo bozalaki na bango na groupe moko. Mais un mot par rapport ya likambo yango. Après tobasa ba question mosusu. Voilà, merci beaucoup. D'abord pour la rectification, nazala président Tenga, nazala AG. Ba président baza ebele awa, soki bolukiluki bango bomona ba président. Nga nakoka charge ya ki président te. Nazala juste un administrateur, bango nde ba président. Et puis dede absence ya bandeko mosusu tozali mona groupe moko ça je ne sais pas parce que naza inspecteur na bango te mpo naluka nayeba pourquoi baye te to bayaki to baye te. Mais à ce que je sache, tozali na quelques-uns na quelques-unes la nuit parce que tolala ya na bango na place baorganisaki veille mortuaire, tozali na bango kuna puis tolongo kaka na ba 6 heures. Eza basusu bavandaka mosika leta mbaya, donc nanga moko totala heure na ye parce que ezali facile te. Voilà. AG, eloko tolingi toloba awa na nsima na yo, elobami ebele, alobi ke même ata kocontribue, bocontribue te mpona moninga na bino yo ozalaki te. Yango tolingi tozwa éclaircissement, est ce que réellement makambo balobi eza vrai? Ezala vrai ou faux, bango nde bazosimba kaye ya Serge to ndenge nini? Bango bazela contribution oyo ya bamasanga na biso tozalaka na yango, ou bien bazela contribution oyo moto acontribue epai ya Serge Luye? Est ce que soki moto akufeli, eza kaka nécessaire faut toya na contribution na maetando ike boye, tolobake ngai na contribue boye? Yango wana nde kibomoto wana eza kibomoto te. Bango basela bango ya bango, baocontribue, basala baémission ya contribue boye. Mais contribution oyo eleki contribution nyonso oyo nayebi eza assistance physique oyo yana ya bango ya bamillion. Basela lokola baosala levée du corps et puis baluka bino bosala conférence, bayesa bino ke bango bacontribue, parce que bango nde baza na bolingo koleka biso. Est ce que oza na un mois koloba ya moninga na ndeko na yo Serge akufeli papa na mama mpona kobondisa motema na ye? Mo ozanga te, parce qu'il y a liboso eza na koencourager, parce que c'est pas facile, c'est pas facile de perdre les deux parents à la fois, et surtout que amekana na te expérience yango te, abungisa moko après mosusu aya. Donc ye expérience te eleki makasi mingi koleka ya biso, aexpérimenté de mbala moko. Donc abattre record te, mais a régalé Flore. Bango baza bachampion, parce que nayoki babi banda ojeu ensemble bango mibale nde ye mpo abaki aza moto ya orgueil, akotika te Flore alekela ye akufela bapara mibale mbala moko, ye mpe akufeli bango mbala moko. Mais courage Serge, lui, c'est la vie, c'est Dieu qui donne, et puis celui qui donne a décidé autrement, on n'a pas le choix. Mais il faut aya sikoyo nde na frais d'adhésion nde na kati ya association ya baorphelin de père et de mère mpona enregistré. Aza no enregistré te officiellement, naozela aya mpona enregistré officiellement. Voilà. Merci beaucoup. Merci. Tomoni na groupe, na kati ya groupe Sans Souci, liboso Fleur Bango akufelaki papa mama, et puis tomoni suka na kati ya groupe Sans Souci, Serge Luyele akufeli encore. Toyei kosala interview epai ya Serge Luyele, pardon, epai ya Omari, alobi ke babate record. Mais esalaka mpasi likambo ya boye komona bandeko bakufela boye. Et puis lelo tomoni absence totale ya baeti comédien ya groupe Sans Souci oyo basala na bango ebele, baye te, même ata pour de aye te. Yo koloba nini par rapport à ça? Bon, d'abord, on a souhaité rendre ba condoléances. Bon, pardon, bah, on a présenté ba, ba condoléances na famille Luyeye mobimba. Ye moko papa Luyeye auti kotika biso, eza mpasi. Serge aza garçon oyo ayebaka ndenge nini ya kozala na bato. Lelo oyo kolobaki papa akufi, mais baartiste ya groupe Sans Souci base présente te, la nga vraiment nayebi te. E kotala mpe de gauche à droite, groupe Sans Souci se ekabwana nango kala. Donc peut-être ekozala kikoma nango ya bacamp ntango mosusu, camp moko boye balobi ke no, bino bose présente kuna te. Yango nde sikoyo eloko ya mabe ozomona, yango nde eloko ya mabe. Mais or que na makambo ya bamatanga boye, bokabwani ezalaka te, quel que soit baproblème ezalaka, mais na ntango ya matanga bokabwani ezalaka te, mpo oyo atiki biso. Aza lokola papa oyo abotaki biso, po papa aboti Serge, aza lokola papa aboti nga. Donc voilà. Donc kozanga ya président Poudre de Chasse, nayebi te eza raison ya nini, to mpe baartiste mosusu baprésence na bango soki eza te, toyebi te soki eza te ya nini. Est ce que oza na conseil moko to koconforte ndeko na yo Serge Luyeye par rapport ya biloko? Oui, eza facile te, eza facile te koperdre baboti mibale na mbala moko, eza facile te. Omoni motu oyo kaka akufela ye nde moto ayebaka mpasi. Talaka motu ntango mosusu akufeli moko, baza na douleur bongo, siko mibale na mbala moko oza ndenge oyo na kosenga na ye azala kaka fort. Aza mobali, aza vraiment grand guerrier, aza combattant. Donc Nzambe azala na ye, Nzambe asoutenir ye na famille mobimba. Mwa ya moke na koloba na ye yango wana, la vie continue. Merci beaucoup. Merci Amira. Ozali moko ya baartiste oyo surtout figure emblématique ya mboka na biso. Bible elobi ke esengeli tolela baye baza kolela, mais tomoni baninga surtout oyo basalaka, basalaki, basalaka mosala moko na groupe moko sans souci, vraiment bamonani te. Yo koloba nini par rapport à ça, ndenge akufeli papa na mama à la fois? Bon, premièrement, liwa ezali eloko oyo bapesela yango moto ya invitation te. E na fête nde tomonaka bainvitation ecirculaka. D'abord, liwa topesaka invitation te. Pourquoi? Po eza d'abord nzela ya motu. Tout le monde ayebi ke il faut ke akufa. E eza eloko oyo esengaka conscience ya motu esala pour ke permettre ye ozala. Lelo ekomeli Serge, et je ne crois pas que Serge as'attendait qu'un jour à en perdre baparent mibale à la fois. As'attendait nango te, mais arrivé. Et maintenant, baoyo baye te, koloba na bango, moi je trouve ça bizarre. Namoni na nga valeur nango te. Conscience na bango moko, il faut interpeller bango, parce que Mira, avant lelo moto apia au conseil, Nzambe atia conseillère déjà na kati ya nzoto na yo, c'est ta conscience. Donc conscience na bango ekointerpele bango. Nde tolobaka ke moto ayibi Bible, botika ye akende nango esika oyo akei, Bible ekoteya ye. Merci beaucoup. Chocolat, Chocolat, mbote na yo. Mbote. Ozali moko baartiste comédien oyo osakola baprophétie mpona baartiste comédien, ke Nzambe alobi ke fo basambela mingi mpona baliwa. Tomoni lelo baliwa baartiste comédien ezalaka lisusu te, parce que Nzambe autiliza makasi. Mais lelo oyo likambo tozala yango ezali ya artiste comédien Serge akufi papa na mama. Un mot par rapport à ça? Merci. Mpona baliwa bacomédien, tobondelaka, tosala na émission moko, Nzambe abayaki ekimi ekota. Merci na nde ekimi ekota na bacomédien. Awa toye kolela kaka papa na biso na mama na biso bao batiki biso, baparent ya Serge. Donc toza awa, tozokabola mawa na Serge, c'est ça. Donc tozokabola mawa oyo ekomeli Serge. Bible elobi tolela na bao bazolela, nde tozolela na Serge. Oui, maman Chocolat, ça fait, oyebi ke ça fait mal kobungisa moko moko papa, après olandi lisusu mama. Ta artiste, yo mpo oza mama, okomelaki yo ndenge nini koyoka ngo na makambo moko na bino papa oyo kobungisa? Vraiment esalaka mpasi mingi. Baêtre cher na biso aperdre bango mbala moko kaka boye, subitement, papa kufi, mama kufi, esali mpasi makasi. Yango vraiment tomitungisami koya awa mpo topartage nde mawa wana. En tout cas, souci na nga vraiment ezalaki nakoma namona Serge, namona koma azolela baparent, tozolela na ye ensemble quoi. Toza vraiment topartage douleur wana na Serge. Aza moko na biso, collègue na biso, totravaillaka na ye, toza ensemble na ye. Chocolat, tondi toprofite mbala moko. Yo lokola mama ya losambo, est ce que message moko eza te mpona oyo Nzambe apesi mpona baartiste comédien? Toprofite nango mpo tomozwa mpona mpasi. Mira, merci pour la question na yo. Bamessage eza ebimaka, mais préféré tosala yango, tosalela yango émission, ezala bien mingi. Nzambe aoloba, azocontinue koloba. Mais toutefois, a toye matanga, toye kolela, boye tokota vraiment na vie ya bacomédien eza te. Eza tozolela baparent na biso. Mpona bacomédien, jour eza tofanda na plateau, tosali émission, tolobeli yango, esala bien makasi. Merci beaucoup. Merci. Mamirai, eza eloko oyo surtout bato ebele bazoloba na matanga etambola, bazoloba baartiste comédien ya groupe Sans Souci baye te. Yo taki mama, yo koloba nini? Nga ntuka namoni bango ebele. So otamboli kuna omona bana groupe sans souci ebele baza awa. Et puis na likambo nyonso koluka te bato nyonso baya. Mpo baoya te esimba te. Chacun de nous a ses priorités, chacun de nous a ses programmes, chacun de nous a un agenda à suivre. Vous voyez, c'est vrai que c'est un problème de deuil, mais il faut avoir du temps pour être là. Quand on n'a pas le temps, on ne vient pas. Pourquoi ça m'a Bato mosusu mpe basalela Bible ya koloba ke laissez les morts enterrer leurs morts. Soko tokoloba nini? Mama Mireille, yo ozali soki oza présidente okambaka bana na yo mais na kati ya bana no wana moko akufeli papa na mama eloko abope yo koloba moto oko coup de chasse pa ye te yo ozotorisaka mpe qui te dit ka ye te namonani te nali enterrement qui te dit est ce que deuil ezalaka jour enterrement nde ezalaka jour enterrement te nde ezalaka depuis moto akufi tomoni bino boye kovandisa bato na lupangu bosisi ovandisa moto na lupangu bosala makambo ebele je ne pas justifier quoi que ce soit mais je dirais tout simplement que motu nyonso aoya te mo nde toza boye ata na bato ya bafamille ya baserge luyeye mosusu baye te famille babotama na bango baza na bango oke ono famille mpenza oyo bango ye eza mpe mosusu baye te peut-être que non azwi temps te peut-être qu'aza indisponible na point moko songolo peut-être azobela ye mpe aza na mbeto ya maladi donc euh, je ne sais pas prendre la place de l'autre pour justifier quoi que ce soit. Un mot pour nous consoler, pour nous fortifier, moninga na yo Serge Luye. Mot kouti epa na ngai mutu boye mpo na kokonsole motu abungisi baboti mibale à la fois nayebi te so na ozwa yango wapi donc naosengele kaka yesu masiya oyo abondisaka mitema mokonzi ya mitema oyo ayebi biso koleka abondisa ye mpe na libota na elongo parce que soki yesu abondisi ye te en tout cas eza mpasi mingi parce que vraiment c'est un grand choc natu na kati je venais de l'embrasser nayebisi ye je ne sais quoi te dire serge parce que ça là c'est un grand choc donc euh, mo vraiment na nango te kaka yesu nde asala ye ngolu ye oyo abondisaka mitema abondisa motema na ye azongisela ye makasi acomprendre que euh, eza makambo eyaka na vie eke tobotamaka mpe tokufaka ngonga na bango ekoki c'est vrai que ekokeli na lolenge ya koloba keno oyo akei oyo mpe akei mais que faire que faire parce que toza banzambe te c'est dieu qui en a décidé ainsi donc euh, on ne peut que dire gloire à dieu merci merci à vous papa serge serge patron ouais ezalaka malamu monsieur l'artiste nde loba na kofi olomide nouveau marié Merci beaucoup. Ah, nouveau marié. Non, non, ezalaki te mpo bato bayeba te. Ah. Ok, tolobela mwana Matadi, mobali ya Kinshasa. Ah, tolobela yango eza kaka mboka na biso Congo. Mboka na biso Congo. Ok. Papa Serge, tomoni kokufela papa na mama esalaka mpasi. Ndenge tozoloba kokabola mawa na bandeko bazali kolela papa soki mwana na ye moko aboti akufeli bapari esalaka mpasi me tomoni na kati ya bino baise comédien ya groupe sans souci tomoni prince na bango mpenza te meme ata oyo aza président na bango aye te un mot par rapport à ça je viens de le dire tout à l'heure euh, par rapport à biso bato tolingaka mingimingi kokondane baninga par défaut tolingaka mingimingi kokondane baninga par défaut oyebi te ndeko aye te pourquoi oyebi te qu'est-ce qui a fait que amonana te oyebi te peut-être ntango bino booluka ye awa ye aza na kati neti nga toandaki koya na bandeko moko tozwi crevaison ya pneu bandeko wana batikali mpo mpo baarrange pneu moi j'ai emprunté la moto mpo nakoma ti awa donc soki nga mpe nazalaki lokola bandeko wana na panne wana mbele ti sikoyo nao nakomi te bandeko mosusu babengi nga bakangami na embouteillage liboso awa nanu bakomi awa te cela prouve à suffisance que ils ont la volonté de venir mais quelque chose les empêche il y a toujours un empêchement na makambo nyonso moto akoki kosala donc tokondamne par défaut te nazalaki epa na bango la fois passée euh, je, si je, je, je ne me trompe pas jeudi nazalaki epa na bango na famille et place matanga ezalaki nakuti bato ebele baacteur ya groupe sans souci baza ebele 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 donc eh, tokondane nde nanu te parce que ntango ozokondane lere obima na balabala okuti bango baza wana okoloba nini? Donc cela veut dire que eh, soki ndeko aye te koluka yango kokondane mbangu te, il y a un problème. Ok, ndeko na yo Serge Lioye, un mot mpona likambo ekomeli ye mpona konsole. Tozangi maloba ya kokonsole ye, tozangi maloba ya kokonsole ye parce que mbala mingi ezala koyoka o papa akufi, mama atikali. Mbala mingi ezala koyoka mama akufi, papa atikali. Mais ndeko na biso akufeli papa na mama na espace ya 6 jours. Papa akufi, nsima nango mama alandi na espace ya 6 jours. Donc Nzambe kaka oyo akonsolaka mitema bato, losambo na biso yango wana, Nzambe akonsole motema na ye. C'est un peu ça. Merci, merci beaucoup, mon frère. Tala, mata kamera na yo, mata likolo vraiment, ozwa bango likolo. Master. Toi na yo etya mikro mabe, ayeka molitoi nazwa mpenza Serge amona, yaka tala awa. Serge amonana vraiment, tia kamera na amonana elongi na ye na malwala. Wana tozomona ezali bongo Serge Muyeye na ndeko na ye Omari et puis na Ebakata bazosolola masolo na bango. Je pense que bozomona ke balingi te bato bayeba na etili ke bazosolola, baye conseil ndeko. Namoni présence ya Zida, namoni présence ya Belinga, namoni présence ya Pierrot et puis namoni présence ya base comédien. Namoni Pierrot azo kosala interview, toprofite, totya micro, toyoka ye. Vraiment frère à moi. Et lorsque papa kufi, maman kufi, choc oyo, même ye moko comprendre en sécurité. Lorsque tokokunda, totiki ma bacorps na se et après il va comprendre comment esalaka. Mpona nga moko naza victime, je sais comment ça se passe. Victime ani? Victime ani ton père? Abe aza victime ya papa na kufela papa na mama, abe aza victime. Gabriel, bienvenue na mokili na biso. Serge Luyeye, bienvenue na mokili na biso baorphelin. Mais présence oyo esali biso bien parce que na nsima no avoya bato balobi ebele, babi Pierrot tumbatumba aza penya, alobaki ke bino komona tabi, surtout yo. Donc Gabriel alobaki surtout yo, ye te. Mpona nini awangani ya mikro? Okosi na bibata sans souci, baye te. Mais ce qui est vrai, omoni tellement inspecteur aza te mpona suivi ya kolanda so bato baye na matanga nde emoni créer baproblème. Peut-être yo oya na ntongo wana ye na butu. Comme exemple, tolalaki yona, oui, toyi na butu, tolali ensemble na Serge jusqu'au matin. Tozwi ntango kolala mokie pour dire que batongo biso tonga koya, bandeko mosusu banda oya te. Oui, oui, eza nango normal, eza nango te parce que toyebi mpasi wana nde esalaka assistance na biso. Tout le monde esalisi, esala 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 ye bien jusqu'à présent. Donc tokotika ye te, c'est notre frère, donc toza na ye mpe tokozala na ye kaka. Boponi poudre de chasse aye te parce que atikaki président na bino na kati ya nini, ya nini, ya maison na bino ya Sans Souci. Pourquoi aye te? Président aye te? C'est que boza na baproblème na groupe na bino. Non, non, non. Bato ebele na kati ya groupe baya te. Baya te. Oh, bon, nga naza sous informé mpona dossier yango, mais nayebi ke ata problème ezali, ata ezali te, mais likambo liwa ya moto soki akufeli, bato bakoassiste. Bozo apprendre nga nde notre président ye te. Donc nga mpe na kamwe, nayebi ke nakokuti na Mais na oyo ya fleur mpe tomonaki ye te. Peut-être embouteillage ekangi ye, président, embouteillage. Embouteillage. Pourquoi on peut avocat du diable comme ça? Aye te, Pierrot, faut qu'on se le dise. Aye te. Est-ce que bande matanga bande amonani te? Esili nanu te, toza nanu 12 heures, toza nanu 12 heures. Non, toza nanu 12 heures ndene? Parce que corps ekendaka nango déjà, ekei, ekendaka da na morgue, ebimaka 10 heures de ekei. Oyo nde tozwi ngolu mpo toye na église. Donc oza na raison, mais toyebi ke peut-être un mosusu nde nalobi na butu mpe ayaki, bino bozalaki te. Te, ngai azalaki. Boye na bino sens que yo opasse quand même nuit nyonso te, soirée nyonso te. Bref, on biso tozalaki, ndenge ozalaki te. Mais yo azalaki te. Donc nabi naza na information clé. Eza trop tard te, eza trop tard te. Président mso aza na nzela. Mais nayebi ke aza mwana na ye, Serge aza mwana na ye. Aza mwana na ye parce que donc soki mosusu aye te, mosusu abengi mpe na téléphone. Eh, non, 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 ababengi na téléphone, akufi. Non, nalingi te vraiment. Voiture bakumbaka mpe ye. Non, nalinga te vraiment. Téléphone comment pendant que bamoninga basali 2 semaines, 2 semaines ebembe? Est ce que oyebi ye mosusu, oyebi ndenge bazali na Serge, oyebi te, peut-être abengaki Serge na téléphone, peut-être akotape Serge pendant, avant corps ba corps ebima, nakotela ye te. Aye te, nazaka na Non, naza avocat, naza avocat ma ya poudre de chasse te. Moi, je suis Pierrot Ndombasi. Votre président, votre ex président. Heureusement bi ex président moni ke na mwana vouloir mingi ye te. Na boyokani te. Soki ezali ntongo nazali peut-être na ndako wana ya groupe Sans Souci, nanga nazala na inquiétude mingi, nakobenga mpe papa mpona tuna ye: papa, biso bana deya tokomaki, mais naso na droit kocontrôler makambo ya ndako wana te. Donc je suis Pierrot Ndombasi, ngai nayo assister mon frère Serge Luyeye oyo nayebi nzela wana nde esalaka kufa papa na mama, donc naye kolela na ye. Ntango tozali na kuna, c'est pas seulement venir ici jour matanga ebimi, hein, parce qu'il y aura beaucoup de caméras. Nous, on était à Bumbu, on allait passer la soirée kuna. Donc une fois de plus, au nom il y a ANTPC, qui est l'Association nationale de théâtre populaire et de cinéma, nous présentons sincèrement nos condoléances à Serge, qui est un artiste comédien. Voilà. Notre présence est là. Voilà. C'est pas seulement pour dire qu'il est membre ou il n'est pas membre, mais c'est un artiste comédien véreux. À Oumé, na mosala yango, nous sommes là venir pour compatir avec lui. C'est aussi, hormis cela, c'est un ami. C'est un ami de longue date. Donc, c'est l'acteur où Sans Souci me l'avait présenté. Ça fait des années sur antenne. Hein. Là, il a petite histoire. Hein. Le président Sans Souci, le fait Sans Souci, a apprécié beaucoup la manière dont j'ai travaillé. Hein, na groupe nazalaki liboso avec le phénomène de Sobe, je venais au montage, tant que script nazo travailler anoko sepela na nde mosala nde osala. Mokolo moko bwabi nazwa jeune nanga mpe ya boye, mokolo moko ere azwi Serge, aye na ye na antenne, naye kolakisa nga, nga mpe nazwi yo ya ngai. Donc aprésente nga Serge, bozalaka na ye, c'est un jeune, ye moto andoya bamontage ya groupe Sans Souci. C'est par là tokomaki vraiment famille ti même le jour de mon anniversaire, il a chanté avec moi, bien que c'était du à Missi. Et il avait chanté avec moi, c'était Nikolo Kaya akufelaki ndeko, papa, maman, on ne veut qu'être là. Donc c'est ça qui est. Non, non, c'est pas une obligation. Regarde, ça c'est la famille professionnelle ya Serge. Hein? Omoni na matanga, nzela na matanga oyo Mira ye, omoni matanga tokendaki ya président Bodo na bino, bachroniqueur mpe Mira yaka te. Est ce que biso tokomelaka problème? Non, c'est à dire même au sein de votre famille, ndenge oza wana, bokokufela papa, monoko okomona mpe boye na famille, bamosusu mpe baye eza te mpo baboyi to mpo balingaka noko wana te. Ya des contre-temps ebele, moto mosusu aza na contrat moko asignaki, faire ça aujourd'hui, il y a tant de choses. Moi, je suis venu na wuta église lobi, zali naye na matanga na butu, nayaki te, j'avais un contrat na signa déjà, fai na kondobanga, mais j'allais à Bumbu na matanga lobi na pokwa, nazwi mwa compte. Aujourd'hui, je suis là. Donc c'est pas une obligation de dire avec beaucoup de ces acteurs de renom, bino bozotunaka biso baye te. Non, là c'est être malhonnête. Ebele baartiste baoyo baza watala bango nyonso, bamama ngudi batusa. Alors voilà, maintenant loba ye soki yango nalobi nombre tozalaka soki toyebi biso nyonso, on va le mettre yango. Moi, j'ai prié vraiment mon Dieu, nyonso baya te, nyonso baya te, parce que soki toyebi biso nyonso, espace kozala te, ça sera un dégât. Donc c'est ça, tomekaka tala pour président na biso baya prêter serment. Est ce que la présidence ya moki bayaka? C'est comme ça, président na nani akoprêter serment, bapaye ebele tomonaka matanga ya président ya Tchad, est ce que la présidence baye? C'est ça, parce que tofundi baprésident mponi boye, c'est comme ça, c'est alors la nyonso ekozala à 100 te, c'est un peu ça. Merci. Ebele mpe totikala omona bango baye te parce que Serge aparticipa na bango te, baye te mpo baboyi na bango. En tout cas, question wana nayebi te tina ko répondre yango ndenge nini. Wana ezodépendre na moto na moto, c'est ça. Moi, je suis là, ça, je fais mon devoir en tant qu'artiste, je suis là. Basouvenir ya malamu nini oza nango mpona baparent baotina etika biso? En tout cas, en vérité, Nanu mpenza naza mpenza na basouvenir mpenza parce que nanu nakutana na bango te, nanu tosolola na bango te, mais Serge, c'est mon frère, totravaillaka na ye, c'est un jeune homme moko bien poli. Donc c'est ça, na baparent bamoni bango ata bakufi. Serge azolanda yo, si vous avez un mot ya koconforte motema na ye. Mwana ye eza kaka azala makasi parce que c'est pas facile ya koperdre baparent, ni papa na mama directement, eza facile te. Donc azala makasi, puis on ne peut rien, ata toleli toleli, bato esi bakufi, topesaka Nzambe merci, mais azala makasi. Merci. Biso toke mboka, biso toke kuna na mboka, nakenda mboka. Nakangeli oke natie mbongo wana, bafanda wana kimia, basala baje bakata. Bato to bayebi ke Gabriel agangelaka bato, nga na sukisi ye, natie mbongo na ngai, namona kombo na. Rapidement, rapidement.